Manuela kitoko na bino yeyo. Bonjour, bonjour. Babi mwasi mwasi sans maquillage hein. Ya bino Manuela hein? Mwasi ya mbebo rouge. Mama ya bino Manuela ba faux compte. Mama ya bino Manuela. Nazwi mwa pause na nga nalia pizza. Nalia pizza na nga, nazwi pause. Namela mwa jus. Tobongisa ndako hein. Babongisela nga ndako. Babi moto ya mbongo ayebanaka place avandaka. Ovandaka nde nini? Ba fanatique ya Manuela kitoko, tala kaka Manuela afungoli groupe WhatsApp lobi na butu na ba 2 heures, soki toke 2 heures, groupe plein, ba fanatique plein ya Manuela, oyo balingaka Manuela plein na kati, ba fan club ya Manuela kitoko, groupe WhatsApp nde makambo. Boumela, boumela. Manuela kitoko na bino yeyo, adefandaka bino. Mwasi ya monoko rose, mwasi soki azopesa bizu, epesa elengi. Bozala nakanga na porte mpo musique, musique, bato baosalanga misala kuna ekota, ekota, baosala misala. Nakanga porte ama e nayeli bino sali te. Botaka mwasi, biso bacélibataire, naolia mwa nini na ngai, naolambela nani? Biso bacélibataire, mwa pizza, mwa pizza bina. Biso bacélibataire ka boye. Tala Manuela kitoko na bino, ayeli bino naturel e bafaux compte, bafaux compte ya mama monoko mwindu lokola boudin. Mama ya bino akimi, bokimi na terrain. Manuela kitoko aye, bokimi na terrain. Bafaux compte, bafaux compte ya mama Makwanza. Mama Makwanza, omoni mwasi nde na ye sali te, na ye sali te, sans soutien, na ye sans soutien, tolo sans soutien, na ye na pyjama, naosala misala. Mwasi faut ozalaka kitoko. Ntango oleka, oloba oza kitoko, faut ozalaka kitoko. Nga sikoyo ba fan club na nga, leader na bino Manuela kitoko azanga Makwanza, aza monoko rose. Eh, oyo bafanatique ya bandoki, bafanatique ya Chantal Ibola, bandoki. Leader na bino Makwanza, boluka solution mpona Chantal Ibola Makwanza, esila salite ya mwasi oyo. Manuela kitoko atikali na soutien. Taka Manuela kitoko, atikali na soutien na pantalon. Me yoka elengi ya mwasi, aopesa elengi. Mama bana 5, ta leader na bino. Bafaux compte, bobongisa na mama ya bino ko. E mabi pendu o mbebwa ndeni ya mwasi ya ndenge nini? Chantal, Chantal, yo na okimi Manuela te, okodoka. Omoni bafingo Chantal, yo okoka bafingo te. Omoni bafingo, ta ta Makwanza, botala Makwanza yango bien. Ta mbebo, mbebo mwindu, trop trop de kolembola lifuni ya Trésor. Omoni lifuni ya Trésor ebebisa o. Tala Chantal, ta leader ya bafaux compte, bafaux compte ya Chantal. Botala mama ya bino, elongi mabe, ake bulo te, elongi lokwa mongusu. Ta Chantal e Chantal, ozala mabe, otuna ye place otumbola te, eh. Oza elongi mabe. Tala, nafinga ko te, naoloba no vérité, naozela ofinga nga. Ta ye elongi lokola kopo ya Fanta, verre ya Fanta. Chantal, ta siko, botala siko Chantal Ibola na sexy, eh? Mpo Manuela kitoko na naturel. Chantal, match eza te na pa match. E Chantal, maa mokolo, ozala mokolo, eh? Te elongi, elongi mystique. Chantal Ibola, tala ta mbebo ya mwasi, botala mbebo. Oh là là, ata lifuni ezalaka boye te, mosombe ezalaka rouge. Chantal, monoko mabe, Makwanza boye, batache tache tache, nkele. Ta su foto mo ya mama ya bino. Bafaux compte ya Chantal, botala mama ya bino Chantal Ibola, makolo x. Olataka nini o Chantal? Na préféré soutien oyo Manuela kitoko alataki ke ozala boye. Tala, ota Chantal, naye te so bomoni bien boye. Chantal, tala kingo ebimi mystique, forme no bizarre, makolo etengama, makolo x. Tala, olata nini o sexy? Osalisi mabele. Chantal, ka nde nalati salite boye, natelemi na pyjama na nga boye, salite. Chantal, match eza te, n'y a pas match. Tala maboko mikie, mabele ebele, kingo mokie, donc nzoto na omesure no taille no. Chantal, olata nini ere oyo ntango osibisa partout, eh? Nga mpe nazalaki célibataire. Omoni ntango yo ozali célibataire, ntango osibisa na Paris ozalaka boye. Mwasi célibataire, Manuela kitoko célibataire, hein? Nalati salite mais ba faux compte chante ta ta mama ya bino. Mama ya bino makolo etengama ta. Chantal wana phase ni phase ya ba handicapé oyo obeti, phase ya ba handicapé oyo phase ni obengi yo vrai chéri. Chantal oko okoka rando na Manuela te. Nayebisaki oke natikala na Jonker. Na obimiselo na nyonso te na ozelo ya na ba video. Oye ba video na obeta. Trésor a comprendre que liboka pilipili esilaka solo te. Omoni ba audio na bani naza nango ya tata Sergine to bando sola. Soki otie tembe eza lokuta yaka natiela o. Mpo nabimiselaki yo loboko ya mwasi na bombi ya mobali. Natielo ba ba audio nga na registra yo na papa ba papa ba Sergine. Yele o o nzoto nzoto ya Chantali. Taso elongi mosusu ya yo esekisaka nga eh. Foto okosala nga boye ta foto yango ka mosusu ye Maria na noluka nde foto ezalaki awa Maria tando omeli Fanny Maria Tintin Maria ozalaka dessin anime ta ozalaka monene ta oti kobenga nga wa Maria tando omelaki Fanny oyo jeune fille mwana wana mokie kombo ne Fanny oyo ya monene wana obèse ava azwa sida Maria omoni Maria ava azwa sida azalaka monene sikoyo foto esi Maria asalisaki mwa de opération ndambu batongaki ye motema eh, batongaka Maria na motema mais azalaki na mwa monene ta nde Fanny abimi mwa mokie ta nde yo obimi mokolo sikoyo Maria petit oh, pire petit ya Maria botuna Maria petite sœur oyo akenda api yo moto oza kolakisa biso 10 000 euro yo mama aza na cancer ya libolo Maria kitoko cancer ya libolo libolo ezopula ebima swa bankusu petite sœur ofani olakisi soki soit disant 10 000 euro mbongo ya mwana wana nigérien Kevin atekaka diamba Maria zwa kasi na 10 000 euro wana mpo tondima yo oescroka mwana mwasi yo mwana ya mokie oyo Fanny oescroka Fanny mbongo ya permis apesa yo mbongo okumbela ye permis de conduire olia Fanny mbongo o bonga sikoyo lisolo ya Maria na petite sœur ne o Fanny o Fanny Fanny azalaki pire petite sœur ya Maria Fanny azali na posa azwa permis apesi Maria mpo Fanny ye moko ameka esimba te apesi Maria mbongo Maria asalele permis de conduire Maria ndima mwana bato mwana moke ebika bana pota kontele Maria mbongo chweke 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 apesa Maria mbongo ebele nabosani montant oyo Fanny apesa Maria Maria ndimi pa Fanny ba engagement ke oui Fanny na okosalela permis nzoka nde Maria alingaka asalela na ye Fanny te alingaka atinda mwana moko boye Sara asalela Fanny permis mais sikoyo Sara Fanny ayebaki ke Maria moto akosala apesa Maria mpe mbongo Fanny soki Sara toyebi te Sara wana ndenge kaka totambolaka bana basi kindumba eleki Sara ake kobima na mobali na groupe ya bafani bafani babandi babeta Sara neti baboma ye babeta Sara neti baboma ye ntango babeti Sara Sara na kanda wana tellement Maria apesaka ye deja mbongo ayaka koluka deya Sara mpo akumbela bafani mpo azwela Fanny permis Sara alobi ke non ya Maria na osalela lisusu Fanny permis de conduite babundisi nga na groupe na bango Fanny sikoyo akomi kotuna ya Maria mokolo nini okoki osalela nga makambo ya permis Maria esi alia mbongo mokolo nini osalela nga makambo ya permis Maria alia mbongo akomi koswanisa kokimakima Fanny Fanny akomi koluka bamakaro akomi koluka bato mpo Maria azokima ye nde esalaki mokolo mosusu makaro asala soki barbecue na ndako etombeke bamaria baya bafani baya Fanny abamba Maria kaneti na kaneti na elongi Maria mbongo na nga na posa mbongo na ngai kobima Maria kende oluka ozongisela Fanny Kembo mbongo na ye olakisi oza na 10 000 yo moto ya mbongo lakisa biso na 10 000 wana katela mwana wana Fanny mpo bobebana likolo ya mbongo nolinga kozongisa te ostroka Fanny mbongo luka ozwela Fanny ozongisele mbongo na ye yo moto ya mbongo yo mama o cancer ebetali na libolo aa na sida kala te ozokufa sikoyo omoni coronavirus eluka bokono toza na bokono na nzoto Maria comme yo olingi okufa na maboko ya bato okufa mpe na maboko ya bato okufa na maboko ya bato ako mopepe ezoleka libanda elinga bokono te na nzoto ekuta sida te. Ekuta ekuta cancer ya libolo te Maria. Siko kuna esi opoli. Mupepe ya coronavirus soki ezwi yo okodaye ozolumba solo kuna na se. Luka opesa mwana wana eh, mbongo mwana bato ya mokie futa ye mbongo tomona oyo boss. O nga boss nga Maria boss moto ya mbongo yo. Caro de Monaco atanga 60 000 euros na internet. Yo otanga 10 000 euros. Olobela 10 000 euros. Mosukoli toilette onikaka toilette. O oh, Manuela nga nakoka konika toilette na ba gants te. Ba toilette publique yo nika yango na maboko. Ozonika-nika ba toilette yo moniki toilette olamukaka 3h30 mpo kende-kende konika-nika ba toilette na ba adresse différent ba toilette oyo bato basumbeli. Na préféré navanda na ngai na ndako nalia social ke nabanda konikaka nikaka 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 toilette. Yo Maria bakanda wana ndenge olamukaka ntongo 3h ti okomaka na boulot place okende ba 4h30 olingo oyo omekela yango mpa Manuela. Yo Maria mwasi oyo elongi mabe elongi mobulu obèse moko boye complexe. Yo olobaki oza monene te, ebongo foto ya monene ebandi ndeni? Ozalaka monene te, maboko no eza mai mai. Maria so osimbi ye boye omoni mwasi mwasi azalaka nzoto nzoto makasi, omoni poso mwasi azalaka malemba malemba te, nzoto mabodobodo te lokola baobeta farine. Salite ya mwasi olobaki nga na mbongo pesa Fani Kembo bana na mokie kende kopesa ye mbongo bobebana abokoyela yo Joyce. Fani Kembo abokoyela yo Joyce, otinda ngai nakende koswanelo na Fani. Fani omoni ntango obambaka ye canette Maria abenga nga panique. Ah, Manuela nazalaka na baleki te, Manuela naka baleki te, Manuela nga na na baleki na poto te. Joyce a mwana mokie, Fani wana aza ba génération na bino. Fani amanke nga, Manuela, Fani amanke nga liboso ya mobali na ngai. Fani Maria abenga nga azolela, natali kaka ya Maria ndenge aolelela bi te. Fani akosala boye te, nakotela yo na rando na Fani parce que nakuta yo ozolela mpo Fani, Fani odokisaki ye boye mpo nakotele wana alela laisse tomber neti na film. Fani odokisaki ye, ayaki koluka nga mpona kotele na bitumba na bino yango omoni naswanisa yo. Mais Fani Kembo namona yo te, tomonana te, nakotela nde Maria mpo Maria adokaki mpo nga nazala bongo so na oyo ya nga moto alibanda oya te aleka yango nakotelaka ye mpo alelela nga lukaka nga. Maria luka nano ose soigne na Fani, ozongisela mwana na mbongo mpo compte 10 000 compte yango mpena na video. Fani Kembo nga na mare boss nadefisaka bato soki ba 10 000 e na poto olingo misala minene. Nga Manuela nazalaka complexe te, mama bana 5 ntango natutaka tolo na nzoto wana oyo eh, bandeko na nga botika nga natutaka tolo, natutaka tolo fisa complexe. Maria yo ozalaka monene owanganaki ozalaka obèse, batongatonga yo motema soki olekisi kaka kopo oyo ebele na kati ya monoko na yo okomi oyoka neti biloko evandi wapo fosala olekisi makwiti ya fufu fo oyoka osanza okenda bakata yo omoni moni bainfection. Mari azalaka na bainfection moko boye bapesa lokota na bahôpital, trop d'excès ya baopération, akenda kolokota microbe. Baoyo ya nga bana membre botya bakiere parce que soki bamitu rouge bakomi odomine bino, video na ngai ekokata mpo baosignale baotya mitu rouge. Donc bana membre so bamoni video elongwe, Manuela Jaja alongola video. So bomoni video elongwe nde baotya mitu rouge vieke baoyo okota video na nga te baomono te, c'est bon obata ye. Donc so bango baotya mitu rouge bino fo bataka botyaka bakere parce que Facebook ntango baosignale nga, Facebook mpe azotala ke video yango baotya bamitu rouge seke madame yango azoloba makambo eza bien te. Yango wana Maria, Maria osalisi opération omoni nga nde naza kobanda awa ntina se nayebi nde basalaka opération te, nayebi nde bakɔtaka mbeto hôpital te, bakata nga bakatakata nga mpona bongisa nzoto na nga. Maria yo bakata no nzoto, oza na bacicatrice, batongatonga o koto, batonga o mabele mpo bakotisaka babiloko na kati, batonga o mabele koto ya makolo, bakatakata batonga mpo koma makolo maboko makolo ne ekoma mwa makasi lokola Manuela. Batongatonga yo, napesaki yo défi, lakisa biso ata bamole na yo, nzoto na yo. Maria soki oza mwasi kitoko, nga fisa complexe oyo atelemi na soutien na elenge ya mwasi devant mobali nabota, natelemi na soutien sans complexe. Oyebi combien le basi oyo babota kotelema na soutien te devant mobali moko. Mais nga sikoyo naotelema devant mibali combien, devant banzele combien na soutien. Sa complexe mabele pe mwa mabele kitoko. Mwasi azanga nduta na libumu, mwasi azanga nduta na libele, Manuela kitoko yango moni natutaka tolo. Maya yo so ozali vrai chérie, obotaka bana mibale. Oleki na video na yo mpo kende oloba ke na mama ya Kevin. Peuple congolais, mpo ni koya kokosa bato na internet. Maria Kevin wana aza aza nigérien. Afutelaka na ndako na yo. Mwana na afutela na ndako naza mwana uti ni na libumu na yo ni na libumu ya mobali noko aza na musutu likata esalaka te lala yango balalako na bana mikie. Kevin wana aza mwana nota aza nigérien. Maria na vine abota bana mibale. Abota Joyce oyo asalaka kindumba na Paris, abulisaka na mindele, Suisse mobimba bayeba Joyce ndumba Joyce bula. Mario obota bana mibale. Oya na oboti na deux tata. Nga na yo ba tata tata. Ofingela nga nini? Oboti bana oyo oboti na Rijana aza soki na 7 ans soki 8 ans, aye koloba na 5 ans. Donc mwana Maria aye oloba na 5 oboti mwana oloba na 5 ans. Rijana wana azali na mwana kombo na ye oyo ayaki na ye pe na libala kombo na ye princesse. Obengana mwana mobali okanga ye ndoki, yo ozwa ba mwana na wana moko asalaka kindumba ovandisa ye na ndako amankaka mobali. Maria oya koloba nga Maria nga parfait nga nini marge osalisa ba opération obimisa soki ba 10 000 po opération ya suka outaki kosala jour okendaka jour ya libala oyo Chantal abalaka mobali oyo makila ezobima na libolo na ye biso yango okende okufela bango na feti makila ezobima osolo okenda feti wana na solo awa etondi yo solo eloko mwa monene evanda awa yo taba Maria omoni bino basi mosusu bozwaka mabala na chance omoni série Rijana abalaka Maria basi ya mangala bazalaka ebele te na Suisse mobala akende olokoto na centre bakanga yo ndoki balingi babimisa yo babimisa Suisse na mawa wana mobala ayoka yo mawa akenda kobala mbala moko na mairie mariage ya mairie biso toya ba bantu mobali soki abali yo kaka na mairie famille elie te emeli masanga te eza libala te. Maria ezaka ndenge moko lokwa ba ba fiancé ya ba Chantal Ibola oyo babala mibali obala te officiellement po Caro de Monaco abala kuku abala na na ba sœur na nga ebele baza ba pupa pupa star pupa pupa bango tout babala baza na ba alliance balia ba famille na bango ezwa masanga bamela. Maria yo wa femme mariée te boyoka lisolo omoni Maria yo lobi oza femme mariée soit disant poto lakisa ke yo mobali ozala ne na ndako likata esalaka te mwasi ya libala na melelo na ji na waswa na sans maquillage mwasi ya libala Maria kitoko botuna nga bebana na Thierry le commando ndenge nini po Thierry le commando afinga Maria nayebisi yo ndumba masoko mai mai bula libolo mai mai Thierry le commando afinga Maria siko botuna nga Thierry le commando na Maria bafingana ndenge nini yo Maria yo mwasi ya libala respect kasi ofingaka mobali no likata esalaka te motu to ayebi soit disant mwasi ya libala Thierry le commando abandaki kobenga Maria ntina ba iner mwasi ya libala asololaka na bato n'importe qui na mibali na ba internet ti ba 2 heures bokomaki kobengana na Thierry le commando ba 1 heure 2 heures bokosala 3 heures 5 heures dita lisolo soit disant yo mwasi ya libala ozala na mobali na ndako bato oyo olokoti bana mibali olokoti na internet okoma bakoma kobenga yo n'importe quelle heure bana wana mike bazalaka na bagrèce bazalaka na maroc babengaka bengako heure nyonso balingi elakisa koza na mobali te yango omoni jour obungela Thierry le commando afinga obula yo ozalaka na mobali omoni ndenge ofingisaka Rijana epa Thierry le commando ke ozalaka na mobali te na ndako mobali no alata liputa parce que mwasi faut se comporter bien lokola mwasi ya libala omoni nga Manuela naza ndumba parce que nabali te nga naza grand bula nakosola na mibali nyonso nalingi parce que na minute oyo naza célibataire meilleur célibataire du monde donc nakosala n'importe quoi ndenge nalingi mpo nabali te baoyo ya nga ka nde Manuela aza mwasi sans maquillage boa sûr nde bokanisa John bakabwani na John mobali oyo nga na banda na ye na vie ya divergent nga kombo ne John bana 5 oyo nga na boti na vie kombo ne John mibali oyo baleka na liste na nga. Lea mosusu John mpe na beauté otelema na bango te. Siko neti nga lokola Manuela, John akoboyela nga na nini? Bolingi boyeba bakabwani nini? Relation ya bato ntango tolanda olala tosiba na John, troisième personne azala te na bino tout bando osala rando moto azala te, libanda eza kati te. Omoni vie privée ntango ozalaki na mutu, topasa ba bon moment. Naolinga naya koyebisa bino te, naa na mutu te, naa na tribunal te ya koya kose justifier bokabwani nini na John. Nga nayaka makambo ya relation, soki omoni nga naye kose justifier te, loba mobali wana mpe navandi na kiti aya dekonele nga wana, nga na dekonele ye. Tant que mwana mobali wana aleki na ye te, alobi ne mabe ya Manuela te, tokabwani lokola famille. Après l'amour ezalaka guerre te, peuple congolais. Donc bolongola oyo olingi osala polémique oyo nini oyo nini te. Mutu na mutu na nzela na ye aza libre ya kolinga mutu oyo ye alingi. Nga mpe naza libre ya kosala choix oyo nga nalingi. Soki mpena nayebisa bino, mwasi lokola nga Manuela, so nazangi mobali ya kolala na ye, seke naa na kindoki. Soki nazangi mobali ya kosolola na ye, seke naa na kindoki. Donc nga kota bolingo, bolingo mpena nakokelelaka jamais bolingo. Jaja jaja ti Yesu akoya, jaja. Talaka mwasi elongi mabe lokola Chantal Bola, alongo lokola tangawisi, lokola farine bafina, alokota mwa shege na ye moko boye. Non, moni biso bamanuela so tolingi, omoni nga tendresse, amour, ambiance, napesaka makambo eya na mutu mosusu bozalaki ne opesi ye makambo mpo yo nde makambo, yo nde tendresse, yo nde masolo. A nazotalama, naotalama mpo na John to nazotalama mpo Manuela. Nazalaka Manuela, na otikala Manuela. Manuela azwaka garçon moko boye, apesi ye makambo, apesi ye bolingo, abandi kolakisa bino love. Ebela bato tosala na bino rando, napesa bino elenga obimisa copain na net ya kosala délire na copain na net neti Chantal Ibola. Yo place nini bopesa na bizu na Trésor? Yo femme mariée, obala mobali, nano tomona ata mwa bizu te na chéri, tendresse, eh, mwa papa, eh, nga kutu nabala te, me na copain na osala délire moko dégâts. Siko bino kutu bwana mibali na bandako, omoni nga bakumisa. So oza na mutu, bakumisaka bolingo ntango oza nango, ntango oza su na mutu wana te. Est-ce nga Manuela nakotelema na bando kokumisa e kingani kingani te? Nakokumisa bor ya sika ezalaka bongo. Bapesa makambo, ozwa makambo, pesa bolingo, ozwa bolingo. So bolingo ekei, ekei. Tala, ndeyesa bino eloko, kisi ya bolingo ezalaka nango kaka bolingo. Kisa bolingo batraitaka yango te. Oyo te nabengi ya Karo, ya Karo dépression, ya Karo nakoka te te, mpo ntango kotikala na poko kodoka ya Karo ake kokɔta na se adra na mobali na ye. Kisa bolingo, okabwani na mobali, ozwi mobali mosusu, yango babengaka traitement bolingo. Okabwani na Antoine, ozwi André, yango nde traitement bolingo. Ngai oyo navandi, mwasi kitoko, vrai chéri oyo bino mo bolobi bana bakie. Sikoyo ngai oyo nakeleli bolingo asire boasire. E Chantal, bafaux continue, baozanga makambo ya okoma. Mwasi akabwani na mobali pas même un mois, bokomi etula nzombo. Moto esi atula na un mois, moto esi atula na 3 jours. Kasi nauti kokabwana pas même un mois, il faut nazwa ta na ngai ya kotya mai ya malili, odésinfecter molimo nyonso ezalaki ya ex. Il faut kozwa ta, nzoto ezongi, ozongisi makambo nyonso en place. Après tokomi kotala sikoyo te oyo aza bogar mikolo na bai. Ngai biso na ozwa, fo nazwa mobali oyo aleki ngai na kitoko, fo nazwa mobali oyo aleki ngai, aza bogar, aleki ngai na kitoko, mpo ngai nazwaka ya milai, fo aleka ngai na molai, abogar. Ngai mo mpena natali nango, i nakomi na complexe ya mobali, nakomi olukaka nazwa mobali oyo ngai nazala complexe na ye, complexe ya jo. Natali mpena oyo bogar, otali boye muscle, nzoto, libumu plat, nsima plat, mpo alinganga mibali ya libumu te. Ngai mo mama bana sek, nasala effort naza na libumu te, donc nakolinga mpe mobali azala libumu makasi te. Fo nazwa oyo aleki nga. Donc na apprécie te. Etula komi pas même un mois, etule etule batulaka. Omoni etula ezalaka soki moto akomi okende ba 4 mois, 5 mois, 6 mois, azwaka mobali te. Eh, pas même un mois, ka nde tokangami na bandako. Etula yango ya wapi? Zéro zéro. Chantal Ibola, yo oyaki makelele oyo, botika ofinga bana oyo, botika olobela bana. Bozela, napesi nini wana wapi? Peuple. Peuple congolais, bino bozalaka kaka oh botika, botika kolobela bana, botika kofinga bana. S'il te plaît, arrêtez d'insulter les bébés. Eh, ainsi, arrêtez d'insulter les bébés. Tango Chantal incitaka bana bato, afingaka bana bato. Auti ofinga mwana Grâce Mbisia. Boloba ye nini? Boloba ye na Chantal nini? Bozala kotya chargeur. Ntango Chantal auti ofinga mwana bato ya Grâce Mbisia, bopesaki ye conseil nini? Siko ntango biso tozwi Kabila de père na ye totie tofingi mwana Chantal esali nini? So olingi bafinga mwana no tokofinga mwana moninga te. Tofingi bana ya Chantal bidibidi na oluka nabongisa chargeur. Charge ekota. Ntango tofingi mwana Chantal bidibidi parce que Chantal mpe auti ofinga mwana Grâce Mbisi. Bango nyonso baa bana te. Bébé star Rachel. Po mutu nyonso alinga yeba mwana moninga bébé star toyebi kutu na kombo Rachel. Ebongo sikoyo ya yo mwana toyebaka na biso kombo te bidi bidi. Yo ozofinga beba moninga, ozwi otie photo ya bebe wana. Peuple congolais botikaka na kopesaka ba conseil o te na bana te na bana te. Mwana tu aza mwana. Azala ndundu, azala likala, azala métis, aza mwana. Mais soki yo mama ofingi mwana moninga, yo pe zelake bakofingela yo bana. Papa pepe tolongola tobongisa papa pepe te. Soki ofingi mwana moninga bakofingela mwana. Ozela nazwa chargeur. Chargeur ekokata boye te mpo nazoya. Wana posa escalier. Eh. Naoluka escalier. Ah, nandosanga kuna. Yaya, oza na moto ya chargeur ya Samsung? Merci. Olopela moto ya chargeur ya Samsung? Alalala. Eh ngai ye, eh mame, soki mai ya miso ezali liziba ya beteza e, eh, po nini lisuma ya bolingo etingami nga nzoto e, eh, ah. Na charge telefone ngo sa boye nini? Charge ngo boye, ah ekoti. Sikoyo yebisanga kisa bolingo ya bolingo. Eh jaja. Jaja Manuela lekaka o jaja. Jaja na vanda ta na vandi naobongisa ndako, naobongisa ndako po tobandi makambo ya sika ne ya sika. Bino bato ya mbongo mari ya kitoko. Naosengo defi na ebela 10 000 wana olakisi eh. Lakisa biso na ndako na yo. Banda olakisa biso kamera eh. Lekisa ndako na yo mobimba. O nga Maria moto ya mbongo, lekisa kamera chez yo na palais na yo. Eh Maria, yo elongi ya mabe, basa bilongi mabe yango omoni kina bano kotelaka bino direct. Tellement oza elongi mabe, elongi magugu Chantal mabe, nakotikaka bino jaja bo dominer nga. Omoni na dominer bino na net eh. Chantal abimisela ye nga Maria kitoko. O Maria kitoko akoloba sero aza na cancer ya libolo Maria elongi mabe, elongi mobulu. Babimiseli nga neti yo nde moto koloba mais osuki. Nalobi eh Maria otonga mutu nyonso. Tokenda na lisolo. Astrid Mambweni. Astrid Mambweni. Mobala bato oyo obimaka na ye na Suisse. Maria kitoko abetela ngo obimaka na mobali na ville na ye soki dada kombo ya mobali ekimi nga soki da obimaka na da na ville ya Maria abandaki koseka yo abita ba Astrid etula azolinga asala bina nzemba wera libanga eh, ndumba moko bo abimaka na mobali ya bato Maria otonga Astrid Mambweni otonga ye nga na nakoma Suisse te me naza na masolo ya bato ya Suisse me nakoma Suisse te me naza na masolo Astrid Mambweni Maria ayelanga lisolo na yo totonga parce que nayebi yo te Maria tanga ye na lisolo aza nani o fi wana azobina libanga wera Astrid Mambweni obimaka na mobali ya bato na ville ya Maria Maria moto abeta yango atonga yo toseka parce que naseka po mutu jamais atongaka ye moko tobanda otonga yo nga na Maria po Maria ayaki na lisolo nga nayebi yo te nga Astrid yango aza ndenge nini atindi nga natala video moko boye na Kinshasa makambo oyo azobina fi oyo azobina nini wana ya wera soni libanga babwaki Astrid Mambweni Maria otongaka mutu nyonso otonga mutu nyonso toke na mama Micheline Kongolo otinda nga na fingelo mama Micheline Kongolo mama Micheline Kongolo ndoki akanga ba mikanda bana na ye nyonso Laetitia Kongolo aza na prison Maria yo tongaka bato tout mama Micheline Maria asilisa yo loposo etula ozwaki mobala bato mobala bato akima yo Maria songi songi. Osilisa yango. Nakoma Suisse te, mais makambo ya bato ya Suisse tala ebele. Likambo ya Tshiyoyo, likambo ya Lidi Ndoyi. Otinda nga nafinga Tshiyoyo te. Otinda nga nafinga Tshiyoyo mobali ya Lidi Ndoyi. Maria. Songi songi oyo Tshiyoyo basala ba operation. Tshiyoyo azali munene, Tshiyoyo azalaki boye, mais yo moko ozalaka obese otongisa nzoto. Ofinga Tshiyoyo. Lidi azalaka na mukanda te. Lidi azalaka na mukanda te, ba vantaka pam pam ba voyagaka na mikanda batu. Osilisa batu tu na kotonga mwasi elongi mabe. Songi songi. Peuple congolais nga nakoma Suisse te mais nayebi mutu moko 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 na Suisse. Kotonga batu laisse tomber. Sandra, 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 Sandra ya Papi le Berne. Otonga Sandra osisa Sandra loposo. Sandra alalaka na mibali mosusu abimaka na mibali ya batu. Astrompaka mobali wana bota bana na kati ya ndako ezalaka ya Sandra te. Yo Maria kitoko kotongaka bana batu nyonso osisa batu tu loposo na Suisse. Nani otonga te? Nani otonga te? Caro de Monoka akima yo, akima yo na tina parce que oza songi songi epanza makita. Ekomaka so osali kisongi songi Ridjan aki obenga. Akoma obengelo. Ridjan akoma odefendre soni eleki. Soni eleki. Mwasi mwa muyindo elongi mabe lokola tanti na ba Chantal. Yo pena okoma mère ya Chantal. Mère. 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 Mère ya Chantal po yo na Chantal elongi moko bandoki bato ya lokuta basongi songi. Mara ya kitoko elongi mabe olati liputa olati linete liputa nini olati olobela ko Manuela eh Manuela aye na mbongo osomba liputa Chantal te ye nazala na posa okende libala Chantal te bato bomona nga mabe nakenda na nga boîte nga azala na posa okende te bona boîte wana azala mutakala nabendaka nwani na nga te nakosa na na mbongo suki te na na nga boye te na na eloko boye te bongo na boîte nakendaka ndeni carburant nafutaka ndenge nini naka na posa okende soki mariage ya moninga mwasi obala mobali te Maria tolobela liputa liputa ça coûte combien oh Manuela bino ka avantage bosalaka Manuela siko Manuela ndenge obongisa ndako na 6 chambre na obongisa ngo na mbongo oyo osukola ya toilette ah bino bokei ba banque mondiale oyo bodefisaka Manuela mbongo oyo bosalaka Manuela soki ndenge nini Manuela azala Maria bambongo yo tindela nga nalakisa robe boyoka na lisolo oyo zela na api robe yango ah robe yango eza suna foto wana eza na kati ya appareil oyo Maria yo so nasombi so biloko ewuti na nzoto na nga omoni perruque moko ya rouge oyo tootya na foto Maria abimi elongi abimi elongi mabe perruque moko ya rouge oyo Maria azolata bozoyeba lisusu na bandirect na nga nabinaka Mario nalembi ye kende na yo video nasala ya Mario nalata perruque wana ya rouge nakenda feti moko boye na ba Clarisse Panzu nalata robe moko ekota ba fleur fleur Maria otindela nga Western Union po somba perruque ewuti na mutu na nga po perruque wana na ba photo nango na na video po Manuel eloko nyonso asalaka lataka ezaka na ba video yo fo lakisa ngai perruque wana osombaka yango avant video na nga lakisa photo ekangama okanga photo na perruque wana rouge na robe wana eza na ba fleur fleur olata yango avant nga lakisa date oyo otya video wana nga nalakisa date oyo nga nalata bilamba wana Maria osomba robe wana fleur fleur na nzoto na nga otinda mbongo Wester Manuela robe wana nasepeli nango telema ebendanaka tai nyonso moto nyonso akolata yango otinda Wester nio oyo otindela nga mpo osomba perruque na nga ya motu tellement moto omoni ke perruque ebongisi Manuela Maria asomba siko perruque wana mpo asepelaka nango na motu na nga akanisaki soki asombi tokobima ndenge moko nayebisa bino foto tolakisa Maria aza na perruque wana rouge mbo botala nde perruque wana ebimisa Maria elongi mabe elongi mystique différence yana robe wana otindaka mbongo wi otinda Western yo mpo na robe na perruque na bafantaisie Maria bino bokanisa ko eh, Manuela atindaki yo mbongo Manuela obongisa ndako na obongisa na mabele na bapapier peint biloko ya sika ezokota motu ayebi obongisa ndako bomituna nanu ndako mpona kobongisa yango eh. Kaka ndako ezali na biloko na kati ozolongola bazokotisa hein? Changement de fréquence partout tina cuisine natiki esika te ezala toilette ça coûte combien bino sikoyo bamillionnaire oyo bozali pembeni na nga oyo apesaki 10 euro apesaki 50 apesaki 20 bolongwe mpa na nga sikoyo mbongo yango naozwaka mbongo te mbongo sikoyo nazwi yango wapi nayibi. Nayibi, naobongisa ndako nayibi na aire oyo. Bino boza na ba 10 000, bolakisa bandako wana. Mosusu banda kota libala studio, okangama kaka na studio. Trésor alalako mpe kaka na studio, na bana nyonso na studio. Soki mwana nona mokolo aye, bolalaka bino nyonso kaka na kaka na kati ya studio wana. Chantal Ibola, monoko mwindu lokola bude, lokola chorisho oyo mwindu wana toliaka. Bino bato ya mbongo, bolakisa bapalais. Moto ya mbongo, omoni place moto avandaka, voiture ya ngolo, palais ya ngolo ya kolobe. Bolobela na tobanda kokenda na bandako, tokoti na bamateriel. Yo ozolobela mbongo, me lakisa ndako na oti. Bolakisa bandako. Moto oyo mwana mwasi oyo eleko bongisa ata teinture, tomona bato mosusu baya chocolat, aopakola ata mafuta qualité. Maria, yo osalaka une année na poudre. Peuple congolais, poudre biso bana basi tosalaka nango un mois, soki eza ebele 2 mois, poudre faut esila. Mais Maria asalaka na poudre une année. Mwasi ya maboko makasi, osalaka une année na poudre. Yo kolobela omanuela nga, nga nga kaka nga Maria. Baparfum olakisi biso, bacarton eza kokangama. Fungola, bimisa baparfum tu tomona. Baparfum ozopompe, lakisa. Ofandi kaka na cuisine, okoka mpe koloba te. Oyebi Maria, ele amona abangaki nga bi Maria nga kufa na direct. Maria oloba na pema boye, akopema libolo ese epoli. Donc ntango aoloba pema, okóma na pema. Maria, oyo okufa kala te. Bangi batinda omeka makambo na Manuela Kitoko ya oloba. Tala nde nayeli bino sali te, vrai nzele, eh? Baoyo ya ngai bafanatike ya Manuela Kitoko, talaka mama ya bino na ye na ngai sali te, na ye sali te. Naza bien te, na bien te, Na ye naturel, na ye normal, na ye sali te, na pyjama sans soutien, mabele evandi ka boye. Sikoyo na bien te. Maria, obimai mabe makasi, batiaki yo na erreur. Namona ye mwana wana moko oyo azalaka mwana wana lesbienne, oyo matrice ezika, botaka te. Yo telema obota te na vie. Mwana no ozalaka matrice ezika, yo obota te na vie. Makambo olobaki elekelaki nga. Akomi boyoka mwana na bambanga molai lokola moto alati masque, film na masque, achangeaka elongi, mbanga molai, libefu kisita, matrice nyonso ezika. Yo jeune fille, ozalaki na mobali na ndako, mwasi ya libala. Yo ofinga nga ndumba, nga faut bofinga nga ndumba mpo na célibataire na bala te. Mais yo Angelos, ozalaka mwasi ya libala, ozalaka mwasi ya libala. Bapati bofondo balali yo, vele news alali yo, Didie Nzongo alali yo, nani alali yo te na Paris. Mobali ozalaki nde wana bando olali yo ntongo ozali mwasi ya libala. Sikoyo yo jeune fille lokwa yo, nano obota te, osimba ata bebe na nzoto te. Inge inge be obosaka na caprice ya zemi. Sikoyo Angelos, oyebi caprice ya zemi te, oyebi nde bamelisaka te libele. Omoni Manela otuta tolo na libele, namelisa 5. Sikoyo Angelos aokoma na commentaire, eh? Tala Manuela Kitoko oyo aboti bana 5 na 7 tata. Angelos, soki moto aboti bana, balobaka boye: tala Manuela Kitoko aboti bana 5 na 5 tata. Siko Manuela Kitoko aboti na 3 tata. Chantal oyo oza na ye aboti na combien de tata? Mario oza na aboti na combien de tata? Bambi Mumba oyo oza na ye alia Ginette, alia Kabos, mosuni ya Kabos evandi awa, aboti na batata combien? Angelos, na préféré nabota na batata 10, eh? Bafinga nga bibota bota ke bafinga nga matrice epola, e matrice epola. Ntango Mandela Kitoko azotuta tolo, mama e botala tai na nga. Angelos, moto aolobela tai, mama ya bana 5, nasumbi bana na se. Omoni place mare ya libolo epoli? Siko nga place wana nde nasumbi bana, nasumbi bana na libolo, nasumbi normal, nasumbi bana na nga 5 normal. Donc na préféré, peuple congolais, bofingaka ngai bibota bota e bibota bote, bofinga nga bibota bota ke bofinga nga matrice. Omoni matrice oyo, elenge ya mwasi, kitoko ya mwasi eza bana. Mwasi faut ozala na bana. Mwasi soko wana bana na maboko te, Angelos, le mosusu bafingako bien te, balobelako bien te. Mwasi soko ozangi mabota, susi ya mikolo nyonso. Omoni mibali na biso bacongolais, soki obotaka te, omoni kope oyo olokoti. Soki ozobota te, omona te oza kitoko ya mokolo mosusu, mobali akomota alongbanga kuna kisita. Obotaka te, mobali akoma oluka basi lokwa bamanuela babotaka, babotaka. Angelos, nga nasimba bana, ata mondele azwi nga bana, me nabengamaka mama. Omoni, na vie il faut luka babengo mama, mama ba André, mama ba Erisia, mama ba Manuela. Mama ba Rosaline, hein? Mama ya nani ya Stéphane, hein? Mama na fiston junior, hein? Manana kitoko, oka yoka siko nde babengaka mama, mama bana 5 5 étoiles. Ntango natambwa, donc naa na kati ya internet na ba fille internet nde tozala wana. Mama bana 5. Nakumisaka ki vrai chéri mais mama ya bana 5 na sumba 5. Oui, Angelos yo sikoyo osopi makila te. Soki batelemisi yo Angelos, batelemisi nga Manuela. Omoni différence yana. So bazwi bambi oyo lolemo alobaka bien te sakalanga omoni bambi alobaka na soyi soko soko otelemisi bambi na nga toboti bana 5 bambi azobima mama leki na nga soki mama kulutu na nga na kulutu ya bana bambi asota donc bambi na nga ekaka molai différence yana sikoyo oke na koko ebola oke na koko ebola mama opération yo oboti soki bana 4 nga naboti 5 sikoyo mabele ekweyaka obongo ndeni chantal okomi na baopération ndeni mwasi eh, il faut kufa moninga mokolo na kokufa bakunda nga naturel bakunda nga naturel nasenga mpe soki naa na plante balongola nga plante bakunda nga naturel sans bambeli sans tricage il faut pas kokorjaka nzambe omoni mwasi fo ozalaka omoni nga so mobali alingi nga natikala mpenza ko omoni ezala olati elamba na douche eh? otikali mpe osali nasali mpe boye nasali boye nasali boye sans complexe parce que mobali azoya kolinga nga ayebi ke manuela abota naza libre sans complexe akoa mpe nazalaka na ngai na ndutawa te ndutawa te natelemi sans complexe parce que mobali wana ayebi ke soki libela manuela eza awa manuela abota soki libele mosusu ya gauche esuki awa manuela abota mpo mobali ntango aya oluka yebi place azoya kokweyela aokweyela ujana te mibali baoyo olinga biso bakweyelaka baujana te aokweyela mama oyo aboti mwasi nyonso aza azolanda nga oyo obota oyo oza elengi oza célibataire kobota eza synonyme te ya, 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 ya kozala indika mpo oza na bana obota okomi na complexe non bana bana bango bana eza nango kaka titre mama abota eya na mwasi mosusu abota me aolia jeune fille abota te neti baangelos angelos abota te me libele ekweya lokwa nga mutu na bota na mitunaka koma mwasi toyebaka basi kala toyebaka mwasi kala soki aboti te mabele ezalaka etelema etelema likolo etelema mpenza boye sikoyo angelos yo nano oboti te me mabele na yo na ya nga motu nabota eya ndenge moko soki eloko etraumatisa nga yango wana ntango naomona mwasi moko boye lokola baangelos oye mpo yo olobi libele ekweya okotika, eh, okotika sans soutien te libele eza ya kokweya yo na mituni nga bisia bofingaka bato na soni mwasi abota te azalaka takatakataka siko bino bobota te yo obota te kisita osopa makila te oyo ofungoli mbangano yo avo oloba na manuela nayoka eh. tosala ata guerre ya bana mpo yo soki tobi tosala no guerre namoni petit angelos omanke nga ale swana na mwana na nga manuela oswa mwana nga aswana nani matrice epola yo ezika garçon wana azwi kado kado empoisonné omoni mobali olokoti ya moto ya mangala angelos mobali no prochainement na oya na bafoto nazwaki yango kaka na facebook na o nalakisa na mobali wana azwa mwasi matrice ezika donc eloko asala nango eloko te omoni baku nyonso ya garçon wana azobeta ekende nango na mopepe ekobota mbuma te ata akotisi mozindo ata abwaki balitre ya mai matrice ekufa e angelos matrice ekufa libumu wana esalaka te matrice ekufa zero sukasuka okochange lisusu mpo okoselaka mundele o oh, mindele eh, mundele wana azwaka tonga mbala liboso nayokaki mwana mobali azwaka tonga abota te nayoka yango kapa angelos o oh, mundele na ngai azwaka tonga aza prete te tobota yango wana o oh, angelos mundele azwaka tonga ezalaka biso basi te oyo to mundele azwaka o mundele azwaka tonga sikoyo mundele azwaka tonga ochangele biso congolais okomi na mobali ya moto ya mangala mpo mibali na biso bato ya mangala bazalaka mpe na mwa eh? bandurance ndenge mosusu par rapport ya mindele bakomi kokosa kobwaka yo angelo sikala ata azobota zemi ezomonana te libumu ezaka ezozonga nsima libumu eya liboso te me libumu ezonga nsima angelos toa na posa tolingi basani epasuki vere ekwei eh, tomona mwa mwana na neti mwana angelos mokolo yo oya orepondre soki manuela Nayoka ata zemi. Olia mwelo mwa ngai. Ako manga eh? Moni manga so otie mwa mungu esala mwa tokos ntango olia yango. Eh Angelos? Luka okanga ata zemi. Soki okoki te, bameka na kotu batonga bakotisi yango ti place mwana avanda okomeka mpe eza ba option. Tosungana kaka. Tosala kaka rando te, tofingana te, na opesa conseil okoke mpe na Belgique bazwaka mai ya mobali na congolais bacuba ko na kati mais zemi elenge ezalaka ke fo niatakance mwana po akota. Namela nao jus. Babi Chantal Lidobi e Kipa Masokele, babi ba faux compte kitoko Landula Fabiola, eh ba vrai compte oyo ebundaka makasi. Talaka omoni ke ba tous les présidents oyo asalaka rando ba libérer ba soda na bango ba nyamulenge ba libérer partout bokende bokende ba libérer parce que bomona ke zoba mo mwasi mo munoko mwindu ya salite olingo ya na internet onga oh, c'est moi qui dirige c'est moi qui commande c'est moi qui froide qui moi siko ozo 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 na contrôle te tous les soldats libérés tous les leaders à libérer ba soda ne ba faut continuer bokende to se soutenir parce que ye amona ye lokola ye moto ya makasi bakokoka te ba faut continuer bakokoka te hmm? Riti kitoko leki de moi leki ya moto baomela pema Chantal yo luka rando oyaki obanda oh, grâce mbisi okotisa grâce mbisi chuma grâce mbisi pa répondre oh, tokos soki ofingaka moto akipaka to ofingaka grâce yango akipaka to ofingaka akipaka to moki kaka grâce aniati yo biloko moko grâce mbisi abetaki yo nga mona avandi nga grâce yango alobi bien alobi très bien koma moto akosolola boye abeti yo babiloko moko boye bamisile moninga mwasi abetaki yango ngo bando olata moninga sikoyo okimi otiaki mwana ne ozongela ye rando Chantal okokima te ba faux compte no bakoma okoma oh okoswana na biso ba faux compte te ba faux compte fo boswanaka bino na bino ba faux compte mpo ba faux compte na nga mpe bazali awa bozoswana na bango ba fanatique ya Manuela kitoko bazawa boswana na ba faux compte ya Chantal ba faux compte boza ba invisible il faut bosalaka bitumba na bino bato ya ba invisible ba leader mpe baosala ba bitumba na bango ba leader donc ba faux compte tout ya Chantal Makwanza surtout mwasi ya Robi Ngele Robi Ngele libumu etonda nie Robi Robi masoko minene libumu etonda nie omoni mwasi no nde abanda ofingi so Robi Ngele azo continuer Robi Ngele benda likangu no soki mwasi oyo abala yo matoyi Patricia Patricia nano obangi te omoni Robi Ngele na banda ofinga nde Robi Robi masoko solo munoko solo yo continue kaka kokomantaka patricia bima na vrai facebook no ya koswana te eloko okangamaka oza kisangani na suka soki ngasa na suka mwasi ya robi ngele patricia tufi na yo ya kobima normal soki oza mwasi oza vrai chéri bima na video ya kodefendre chantal obatami na nsima faux compte obenganga awa ti bima na vrai patricia bima na vrai profil na yo patricia eh, motema robi ngele sia zobo bala mobali lokola chantal bosala ekiri bato babala mibali ta ekiri chantal bacreye maria moto ya baopération bambi opération chantal mabele kuna angelo sikisita donc boza kuna mwana chantal alobaka te grevi soki nani wana kabila kabila alobaka te baba mwana ayeba oloba mama te ayeba bapapa te mwana deya na inane esi akoma koloba mama papa nalia a manger sikoyo mwana chantal ayebi oloba te aza na problème ya koloba maria mpe kuna mwana aloba na 5 ans yango bosali ekiri na bino boa na bato boza na badefecte ba, ba eleki bino ebele hmm? danger fanny hmm? olobela nga maria naza na basaki maria maria asomba basaki ndenge nini soki neti bato lokola ba ya caro de monaco alembi na ye saki naza nango na ndako atie yango na internet sikoyo maria okotaka na basite oyo ya basaki moto esi alati alembi yo sikoyo oki kotala na site wana moto na bandako ya bato maria osombaka basaki na magasin te lakisa biso ata video oyo okota osomba saki Eh Maria, osombaka saki na ba site oyo ke Caro de Monaco aposta alembi ne saki na abwaki na site songolo, yo oke oluki osombi osombi saki wana. Eh ya Caro de Monaco soki oloba lokuta boloba verite, loba yango soki oyoka yango te. Hmm? Oya koloba nga Maria saki. Bino bato ya bilongi mabe, omoni bato ya bilongi mabe lokola ba Chantal. Omoni nga elamba te moto esala nga. Tellement Nzambe asala nga grâce na sa bien. Nyonso na olata na obima na nga kaka bien po façade eza bien. Maria omoni ka nde naza boye soki olati boye Maria na elongi no na yo mutu mystique na ndenge moke te. Abela bino jus. Balobi WhatsApp ya Manuela kitoko e na na posa bato balala te. Nalingi ngwasuma na kati ya WhatsApp ya Manuela kitoko na boyi porno eh. Pona basi ya mabala ba na kati ya WhatsApp na nga, na mibala mabala ba na WhatsApp na nga, na ba sero na ba fille na ba petite sero ba se respectaka ba na kati ya groupe WhatsApp na nga. Toboyi ba video ya porno, toseka ambiance hein. Topesa na mayele toujours bolingo ebele respect nasengi kaka respect na kati ya groupe WhatsApp ya Manuela. Eza groupe na bino ya biso, bosala nyonso oyo bolingi, mais nasengi respect, naboyi porno na kati ya groupe wana, naboyi porno. Tosolola nyonso, ba sujet nyonso ekota na kati, mais porno naboyi na kati ya groupe WhatsApp ya Manuela. Soki obwaki porno, tobloquer yo, parce que toyeli makambo ya baporno te. Toyeli masolo, topesa na baide, tosolo kwa mikolo, tosolo kwa mikolo. Donc groupe na bino ngwasuma tia loyenge ba vrai chéri deya. Namoni botinditindi bafoto na kati ya groupe. Talaka Facebook yango, namoni kutu bafaux compte baa mokie, bato ya solo baleki ebele, mpo bafoto ekoti ya ba vrai chéri, ba vrai jo. Eza boulot mpona kokotisaka bino na banimero. So nasisi direct na ngai na obwaka lien. Lien wana na obwaka, soki kaka ocliquer, okoti mbala mo na WhatsApp, omikotisi yo moko automatique na groupe, omikotisi. Biso tobangaka na biso te. Bafitole ata bokoti, c'est pas grave, boya, eloko ya kozwa ezala wana te. Donc groupe wana nasengi bolingo e bomoko. Safi safi de moi soda makasi. Donc bolingo na groupe WhatsApp wana. Miss Kuku Okito babi, Nicole Ramazani, Kipa Masokele, Rit Kitoko, leki de moto, Jemima la fille de la promesse wana, petite sœur ya moto, bambote na yo. Donc bolingo eleki ebele. Bango bakanisa ye soki aosala boye ya magie, ya magie te. Soki soso moto alali na ye, avandi na ye, mbwa alali, tika ye alala. Yo ntango olamusi mbwa oyo, okimi oyo na aloba te, orépondre te. Chantal, orépondre na nini? Ozalaka na nini, Chantal? Monoko solo, mwasi mo elongi mabe. Omoni ngai na otiko te, oleka te. Yo olinga ye rando mpo kota ido banda ide ya rando, mpo bato tu bavanda nie. Yo banda ide ya kofinga bato, ofingafinga bato, bato bakolo rando bavandi, bato oyo tosalaka rando kima biso. Okomi koluka bato oyo bato baoloba te, me okutani nango mpa Grâce Mbisi. Grâce tokos, bravo. Olingo banda wana otya mwana Grâce na otya mobala Grâce. Bavideo wana namonaki mobali wana aza kitoko, ata otya aleki Trésor na mosika. Mobali wana, video yango otyaka, aleki Trésor no na mosika. Trésor lifuni efungwama, luka na solution, okende bofuta mbongo, bakanga Trésor lisoko mpona libela, parce que mobali azalaka lisoko efungwama te. Oyo baintimidation, baleki ya Trésor, baleki ya Trésor baya mikinza, baya eloko te. Chantal, yo intimidaka bato, criminel. Chantal oya criminel. Ntango nakomaka na place ya criminel ana, fo nabwaka baleki na nga oyo nazalaka na bango, babi Mirlene Michuri, Fani Nzibu, Sacha Dokolo. Tokobanda kobosanaka bino te, mpo bana wana, peuple congolais, baoyo bolandaka nga te, bana wana barumela, basalaka bavideo te, bafingaka bato te. Ezalaki kaka badélire, bacompréhension ya kikamarade na privé. Bazalaki bato moko te bamérite prison. Bakoki kobeta na vie mobimba na bango, bapase na prison likolo ya Chantal Libolo ndoki, monoko, monoko solo, mwasi abicho, mwasi asali te. Ntango nakomaka na place, nakanisi bana bato bafinga ata na video mokolo moko te, surtout Mirlene Michuri, Fani Nzibu. Bacompréhension ya kikamarade, bavie privé, basentiment, baméritaki prison wana te. Bamvutima bino bato bozalaka bikotakota likambo ya moto oyo okoti, obimi edingwe. Bana bato bakwei na motambu ya Chantal Bola ndoki, apousse bana wana na haine, bake basali makambo akoki kosala, me bamérita prison wana te. Chantal criminel, place bana wana baza eza nde place na wana. Trésor abicho, abicho criminel. Fani Nzibu, naomona bato eteya bango te. Chantal, ozali mutu fala okanga mbanga na yo mpo na internet. Moto andoko kolobelo yango aza te. Normalement, na réalité, ozali mutu fo okanga mbanga, ozala na souci ya bana wana. Batiki bana na bango, batiki bana. Sacha atiki bebe, Fani atiki mwana, Mirlane batiki bavie privé na bango, bandako, makambo to ebebi. Ale yo continue ya makelele na internet. Chantal, ata na mawa baninga te na prison, obwakaka ata bana wana te. Obwaka, donc okunda bango, enterra bango, me baotala baza nano vivant. Yo akunda, oenterra bango, criminel. Trésor abicho criminel, Chantal criminel. Chantal oza complice. Oza complice na likambo ya bana wana. Complicité ya kosala programme ya koboma mutu eza pe ke yo pe ocontribue na lisolo ya bana wana. Sue na nga, Nzambe asala grâce, eh. Bana wana balongwa place oyo okanga bango na envoûtement, bakotisa kombo ya Chantal criminel complice na makambo ya mbeli. Chantal, oza complice, ozo mérite mpe ozala kuna na bango na souffrance. Ndoki oyo akotiaka bato makelele na kati ya net. Mama Paradis, c'est moi qui dirige, c'est moi qui commande. Awa moto akomande aza te. Nabeti kokoko. Nani oyo aza mwasi atemba alingi rando? Chantal, zonga, zonga, tia bafaux compte. Nga jamais na oswala na bafaux compte. Sala direct, kotia bafaux compte, kotisa bato bafinga ngai. Yo, ngai na olata yo na mwasi masoko elembalemba, masoko mai mai. Maria kitoko, donc Maria na kombo kitoko na yo mutu ezobalana te, deux choses différents. Nga na bino, yo kotisa bafaux compte, sala yo système ya baappel, bafaux compte. Olobi nini? Na oyoka te makambo eleka na internet, kasi ezalaka c'est toi qui dirige, c'est toi qui commande. Yo diable ya internet, otelemela biso na maseke. Sikoyo ozoluka bato nini oyo kokangisa lisusu na prison? Chantal, nalingi nanga mbeli te, mpo yo okokaka mafinga te. Nde ovandi wana, okomi koluka mbeli nini ndenge okotiela nga na banza yo oyo batiaki eya moke neti yanga boye. Soki okaneli nga, Chantal, mpo modele na finga bicho, talaka tosekaka, me otikala na haine na nga nde na finga bicho. Manuela na finga biso mabe, nakoka kosekisa Manuela te, mpo Manuela modele afinga nga na banza nga turo mbele euta awa, yanga ebimi awa wana. Yo sikoyo moto otyanga ewuti awa, ebimi awa. Abicho sikoyo akatanga mbeli, alongoli nga mpenza partie oyo nyonso. Bakodepose nzoto na nga na deux parties, kote oyo likolo, kote ose. Nga nde nazwa mbeli ya bongo, mais ntango yo olingaka rando, toswana na monoko, pas de mbeli ya Chantal. Oza criminel, criminel. Nabona ngai nabo makambo ya mbeli. Chantal, Chantal, yo otindaka bato na haine. Tour oyo otinda Nadine epa na ngai, okatanga mbeli, to Patricia, to Vase d'honneur. Naboyi mbeli e, toboyi rando ya mbeli. Yo mama qui dirige, mama qui commande, na munoko toswana na munoko. Rando eza ya munoko, tolobana na munoko. Nani ayebi oloba, nani ayebi oloba te? Na ozela ofinga nga. Tala ye elongi lokola lineti, tala ye mokuse lokola eloko batiaka papier peint. Donc mafinga oyo ofinga na oluka nayoka yango kala. Ta ye mokuse lokola verre. Chantal, naoluka bamafinga wana oyo ofingaka, criminel. Toboyi rando ya mbeli, pas de mbeli ya, pas de mbeli, pas de makofi. Tobunda nde rando ya monoko. Oyo nga mama Paradis, nga nayebi oloba to ozalaka tintin, ozalaka tintin. Bato basekaka parce que bamonaka bourrique, zoba, illettré neti nga. Chantal Lidobe akomi Chantal criminel. Kipa masokela bi Frida Basha, Frida Basharma. Tika Frida, Frida baka akota makambo ne te. Kipa masokola alobi ke sasa ye, ocomprendre. Talaka, eh, bafaux compte na nga, fo bozalaka fier na, eh, na mama na bino yayebi otanga. Chantal criminel, Patricia boni bana, eh, Landula Fabiola, bambote na bino. Donc bomona teke Manuel azotanga. Sikoyo Chantal, banda obanda guerre na baninga nyonso banda 1900 soki combien, Chantal oyebaka kaka kotanga te. Ndoki. Omoni bana oyo oboma na Kinshasa, bana oyo obota, okufela na Kinshasa, bango nde moto bayiba o mayele. Ezalaka koko na bino te, ezalaka bana wana oyo obotaka na mobali no aporter. Bana oyo okufela na Kinshasa, bango moto bayiba o mayele. Telema, oza mama mabe. Osalela bango place babenga yango niso moto akufi, cimetière. Osaleli bango tombe soki nini, osalela bana wana te. Zela natindelo soi disant 20 euro oyo opesaka nga. Ah, naoyamba te. Zela natindelo 20 euro wana, okende kotiela bana fleur, bana wana bakufa na Kinshasa. Eh, Nansi Mandenga, Babi Nansi Mandenga, Marie M Katumba, master na nga le longue date, nalela o trop, ma copine. Sikoyo na otindelo 20 euro osengi nga. Tiala nga compte ya banki yo opesaka nga 20 euro, napesa osomba fleur, okende kokunda bana, okende kokunda bana. Chantal, Facebook mama mobimba, mama Paradis mobimba, okomantaka biso kaka basmiley. Chantal, ata baofingo, Chantal so akotia so omoni bamitu rouge eleki ebele, eza Chantal, parce que nasukisi yo motema. Okomi kotia kaka bamitu rouge, mitu rouge, mitu rouge, mpo oyebi okoma te. Baba illettré, zoba, mosenzi. Na ozela ozonga na terrain, olinga koya komeka o te. Eh, naswanaka na bacélibataire te, naza célibataire atongo, vrai chéri. Nakopesaka mutu makambo te. Ex tozalaki na yo esimbi te, tobeti yo mpenza football, tocontinue vie, vie ezocontinue. Mwasi kitoko atulaka te na marché, vrai nzela atulaka te. Nga nde nazalaka boye, peuple congolais nayebi nde bavandaka libala souffrance te lokola Chantal. Omoni Chantal osibani trop na Paris, moto akozwa ye aza te, kashe esi ebeba, okangami mwa diamber no bovandi na makofi na kofinga mpo mobali na finga ko illettré, ata azofinga ovandaka kaka libala souffrance. Neti nga Manuela nayebi libala souffrance te, so surtout copinage lisusu naa na copain, copain, copine esimbi te, navanda na copain wana mpo bino bokoseka. Copain yango alakaka nga nini? Copain yango aza spécial ndenge nini? Ye aversaka diama, nga na kochangeaka. Soki nazwi susu mobali, namoni mobali ana asololi bien te, nabwakisi ye. Nayebi nde balelaka bolingo te. Nalela nini? Nalela nini? Balelaka bolingo te. Mwasi kitoko lokola nga naki okelela mobali, nakeleli mobali na aire oyo, mobali yango azalaka ndenge nini oyo akokelela ye? Bakolela bolingo te. So okanisi sujet aza célibataire, wi na célibataire, naza mpe ndumba. Fo bakisaka célibataire na bula parce que nabali te, naza libre ya kosakana. Kozwa mpe copain moko, nazwi siko, natali ye une semaine, namoni copain yango makambo mabe, nabeti ye football, nakabwani su na copain, naluki. Donc ntina motema na ngai kosepela na moto nazani navandi yango. Ozomona basi tokóma koluka tobala. Yoka singa so nalokota tata moko ya mokolo, tovandi, napesi ye tendance abalanga te, mais tobalaka te mpo tolakisa bato yango. Bafi ya poto tokóma kovivre na concurrence. Libala ezalaka fo bala mobali oyo abeti yo motema, mobali oyo azosepelisa, ondimi okota na mariage. Mariage eza eloko basalaka nango bajete mpona kolakisa bato. Libala ya nzela molai, nzela molai. Ngai oyo navandi liboso na bino, nabalaka te, navandaka wita na mobali na ndako, nakabwana te. Lelo mpe nabengami célibataire. Donc nzela ya libala eza chemin molai. Alors ntango osala choix ya kovanda na mutu, fo bozwa ntango boyebana, makila eleka, bokomi bomoko, bozose comprendre na baidée na makambo nyonso. Ah, wana sikoyo tokóma oluka tobalana, tovanda ndako moko. Tant que toza bacopain, copine, tomeka na biso, esimbi te, nakangama mpo bino bato neti oyo ngambo na bino Chantal boseka akabwani su na John. Wi, fo nakabwana, aza copain, nakolinga na John lelo mpe esimbi te, tokabwani nde tokabwani. Na nsima John nakozwa susu, nazwi susu mutu, esimbi te, tokabwani. Soki aza bien te, tokabwana. Nakokabwana na sa mibali nde nalingi, mais bien na nga so nazwi copain moko, navandaka sikoyo nde fidèle na copain wana. Naota lelo ndenge ozomema nga, so namoni omema nga na kotengama na vie. Bapesaka motu nyonso chance. Soki omoni moto amema otenga, mosali nini? Okati, oluki nzela mosusu. Mibale ebele tozalaka na bango, ntango tokabwanaka na bango, tokanisaka fin du monde. Na nsima moto oyo na nsima moto oyo nga vie esuki te, vie esuki te. Tokanisaka biso, totalaka awa oyo mpe Nzambe abongiselo lobi eza mosusu. Siko telema nga na comprendre yango, esimbi te na kicopinage, mabuka na daya, mabuka na adaya, esimbi te. Wolo Chantal, nga bakanga nga clé boa te. So omona te kala te nazwi mobali na ochange mobali. Wi, funa change mobali. Nga nakovanda te, navandi kaka boye. Mwasi azalaka na posa mobali. Nakokoma mpe lesbienne te, nakozwa mpe kaka dio aza na etolomo. Nga alinga mibali etolomo, mobali mbinga. Donc eza nango te sujet baviki célibataire. Chantal oumela, c'est normal opanike. Fiançaille oyo obali mobali, chimene akabeli yo mbongo, babakisi yo na mbongo. Chantal, nga nakolinga jamais nabala bongo na net, na bagi moninga atie mbongo, na robe moninga asombeli yo, na sapatu moninga, na masanga fete moninga, baji moninga, kolia moninga, batraiteur oyo balambaki moninga, bapeti na oyo bozalaka ekirino nyonso batieli yo 250 250 mpo obala, okokisa na sale makambo nyonso. Chantal, yo obala mobali wana, libala nini? Yo osufraka, osufraka. Donc obetaka makambo te. Ngai nabalaka te, naza célibataire, naza na alliance te, natikala jamais kolakisa alliance ke Manuela aza marie. Naza kaka vidi boye, nakosolola, nakosolola, nakosolola. Eza na internet, nakutani mpo toyeba, tosola mpe kaka na internet. O vrai jo mona internet, noko mona tali na cheke noko yango mpo alata mystique, garçon nga bien boye na boye. Namoni makili eleki na sepeni, tolingani, tosali rendez-vous, tokutani mpo tolingana na internet. Baa bainvisible te, bamibali ya solo. Soki mobali nga aza na Inde, nalandi bolingo na Inde, naolandaka nde motema, sentiment, motema etindanga. So avanda na Chine, nalandi mobali yango na Chine, na love na jo na Chine, mais Kinshasa nde nakomaka te. Soki ezaka o na Italie, tolandani bolingo na Italie. Na Moscou, na kolanda bolingo na Moscou, mpo naza célibataire. Ntango oza célibataire, oza ozonga lowa mwasi kitoko. Wi, nazalaka nazwaka, esimbi te, esimbi te. Nga bakanga nga clé boa te. Vie ya kicélibataire elengi. Kicélibataire na ngai naaswanuye te. Nazobongisa ndako sikoyo. Mpo nabongisa ndako boye, il faut kaka mobali atya mpe contribution te. Ntina obongisa ndako boye mpe na vrai boule, ngamu nazanga na nga mbongo. Mobali, mobali vrai noko. Omoni mibali ya bien oyo biso tolingaka, biso bamanuela. Mobali ntango aye na vie na yo, aosepela na yo. Nana azwi na mopende te, mbe alobi na nga: "Mare, longola na molimo ya moto akala na ndako." Banda olongola image ya moto akala, bambetu kobwaka, mobali aobwaka bambetu. Donc omoni sikoyo soda makasi nazwi ye, napesa kombo te. Bando omonaka, omoni tai, omoni nsima, nazalaka na dio. Mobali nazwi, mobali asolo, mobali ayebi na nga aleve papier peint, mabele elongwa boye, ezolongwa. Sikomo mibali abongo yango nde biso tolingaka. Mobali aye, azokonza pale, échange. Mobali atembe mpo ndako wana nyonso, biloko nyonso naosala na nga moko boye, nakoka te. Donc moi, eh, mobali aosala joueur ya makasi, ekipe makasi ya na nsima na nga. Mobali futa bato, somba papier mpe rouleau moko, ça coûte combien ya papier mpe mpo beta ndako mobima? Donc veut dire que mwana mobali mpe moto aosalaka makambo oyo. Donc célibataire, mais nanu bazwi mopende te, mais baosala déjà kitoko. Esala akwanga de esi na annoncaki na célibataire, mpo moto anga bando ondima te. Omanuela, yo ozoloba ngo te ndenge nini? Seke eza oza kaka na mwa basusi te, oza na likambo ozobomba bi te. Papa, zelanga na osala en direct na koloba ke naza célibataire, meilleur célibataire du monde. Donc naza célibataire, ndako papa moto abongiselanga, mobali moto abongiselanga na mabele boyebaki carré carré, ezolongwa nyonso, ezolongwa kuna de. Tokomi presque na suka ye. Ti semaine prochaine, tobandi vie ya sika na ndako ya sika. Bomesana nango. Bagros bisous, natiki bino. Telefone na ngai décharge, nga na continue boulot, na continue pause, nalia pizza na nga. Bafaux compte nyonso, boumela, ingeta. Donc ba tous les leaders, tout ya bafaux compte oyo bolibere bafaux compte na bino ezosoutenir Manuela. Donc merci na tous les leaders, merci na tous les faux comptes, merci na bafanatique ya Manuela oyo bozosoutenir Manuela kitoko ya bino. Donc bambote na bino, bamerci ebele. On est ensemble, toza toujours biso nde sikoyo tokocontrôle internet. Manuela Kitoko acontrôle internet, aza ya kolala na minute, aza na information te. Ka nde alobaki, nayeba te makambo nini eleko. Donc aza sikoyo, réseau ekatani, ayebi te makambo eleka na net. Eza nde biso moto odirige Mandela Kitoko, moto adirige internet na